Voilà, mbote shalom na kata banda kuna biso bisika tuzwami kolo pambola biso kolo zala na biso. Merci bien-aimés dans les seigneurs parce que vous êtes là très nombreux na butuna lelo pour notre kota na kati ya lo sambo nzambe pambola bino. Merci pour la présence de chacun de nous. Merci pour la présence ya ba famille nyonso papa mama bana to sangani na butuna lelo to ko sambele pa na nzambe. To kumisi nzambe na biso na ngolo azo sala biso sima ya lo sambo na biso ya 12h na Golgotha. Bien-aimés dans les seigneurs nzambe a continuer na eko za lokumu na oyo nyonso azali ko sala biso. Na pesibino mbote mingi bisika bozali tika to betela nzambe na biso maboko makasi betela nzambe tata maboko makasi kola pambola yo kola pambola yo kola pambola yo. Merci parce que tozali ebele na butuna lelo tika molongi nyonso bisika ozali aya ozala nesengo pambate du jour au lendemain nzamba zo kotisa dans un nouveau départ nzamba oselo makambo sika nzamba za komimonisa na kata ba moina yo pambola nzambe pambola nzambe pambola nzambe parce que nzambe malamu tika ngolu na nzambe tata e umela na kata banda kuna bino bisika bozali bien-aimés dans les seigneurs bien bisika tozali to bandi kozwa lien na biso to bandi kotinda yango pa bandi ko nyonso bengisa ba camarade na yo bengisa ba tata bengisa ba maman yebisa bango que nous sommes déjà là dans la présence de Dieu bana déjà ko panza lien tinda yango pa bandi ko nyonso yebisa bango que nous sommes déjà là dans la prière par la grâce de Dieu nzambe akozanga te ko pambola ya to ngi to kumisa nzambe to ngi to pambola nzambe to ngi to tombola nzambe to ngi to pesa nzambe sika na ina kata mabota na biso to ngi to yebisa nzamba kumisama to ngi to yebisa nzamba tombolama to ngi to yebisa nzambe azwa esika na kata mabota na biso bongama bien-aimé dans les seigneurs joie kiti na yo vanda malamu vanda na mbetu na yo vanda bisika nyonso oyo sengeli yaya bongisa bana bongisa papa bongisa bato nyonso bisa bango ke prière lingi banda sima na yo ko partager bien-aimé dans les seigneurs oko banda ko tia ba cœur o banda ko tia ba j'aime oko zwape o bandi ko tanga ba komba bande ko na ba notification na ba commentaire bisika bazali ba ko za notification ke prière na biso si bandi et ba ko zangate ko participer na kati ya lo sambo ya butu na lelo tika bisika buzali nzamba pambola bino nyonso nzamba za na bino to bandi ko sambela na butu na lelo na kombo na Yesu Kristo Nazareth to pesa nzambe na biso merci to tombole parce que azali mokonzi likolo ya nyonso prions au nom puissant de Jésus Christ. Yawe nzambe makoki nyonso papa to yepa na yo Seigneur parce que nzambe malamu mosusu lokola yo azate nkolo na biso papa to yeko pesa yo merci mo santo a Israël to yeko tombola kombo na yo to yeko sanjola bonzambe no éternel notre Dieu pambate kombo na yo ndeza ko régner likolo ya nyonso nzambe na tomboli kombo na yo papa na pambolo lisusu parce que nzambe malamu mosusu lokola yo azate nkolo na ngai Seigneur na butu na lelo papa na yeko tombola yo na yeko kumisa yo mo santo na yeko peso merci nzambo bateli nzambo pesi nzambo bombi nzambo tambusi biso otomboli biso o épargner biso na ba danger nzambo longoli biso liboso ya makambo nyonso satana a programma ki na journal lelo nzambe olongoli biso devant makambo oyo famille kanisa ki ko sala na commission nzambe pona mbulo betisi lelo na pambolio nzambe pona malili opesi lelo pambateza makambo za kosalama na volonté na yo nzambe Seigneur merci parce que ba miso balinga ki mbula miso balinga ki malili miso balinga ki moyi mais nzambe yo tellement na katikati pona kosala volonté na yo yango ne ko comprendre que chaque fois na kati na vie na moto ya ka volonté ya nzambe oh papa ya bomoy kolo bongwanité oza malamu mingi Seigneur papa na tomboli yo papa na commission nzambe na nguya mosusu lokola yo azate éternel nani azo sala bikamo lokola yo nani akoki ko tombola lokola yo papa na biso oza nzambe malamu Seigneur na pamboli merci parce que sangisi biso ebele batata ba mama bilenge basi pe mibali merci parce que bengisi biso banso nzambe na kata présence na yo merci parce que na butona lo Seigneur Dieu de gloire olinga ki nkolo sumasia papa to ya kokutana na yo Toi komona bonzambe na yo oh Jésus-Christ de Nazareth papa yo bongwanité ozali nzambe ya bomoy merci éternel notre père yawata konzoto ekoti bolembu menkolo za kotelemisa biso bapozo pesa biso makoki bapozo pesa biso makasi ya sambele pa na nzambe banda koyebisa nzambe papa mosusu lokola yo azate yawe na tombola kombo ya nani soki kombo na Yesu Masia Nazareth te na tambola kombo ya nani soki ayote yango na père de gloire na moment où Seigneur Dieu na ko rendre grâce et paï na yo na nyonso nkolo sela kibiso yango na nzambe tinzingai papa na ya koyebiso merci etindi ngai Seigneur Dieu papa na ya kovanda na sama kolo na yo na butu na lelo nzambe na bikamba ba misusu na bisengo ba misusu nzambe na kata ba viva menga na kata lo sambo oh papa na biso éternel notre Dieu Bible eza koloba na biso ete nzambe oza mofuti ba onyoso ba lukaka yo yango na toye ko luka yo na butu na lelo yango na toye ko luka yo nzambe to sangani ebele nzambe to sala ba partage papa na ba groupe bisika nyonso to zalaka to banga te mokili nzambe papa meto lingi éternel notre Dieu papa sango malamu
bolamu epanzana mabota nyonso ebika bolamu na yo papa sunga biso éternel notre père lelo nzambe na bikamwa to bâtir ba famille selon modèle ya nzambe to bâtir ba famille na biso selon ton modèle papa ko permettre à tes Seigneur Dieu Yahweh papa na sala likambu sans toi ko permettre à tes nzambe papa na butu na lelo nzambe libota nange tongama papa libanda ya volonté na yo ko permettre à tes nzambe papa prière oyo maombi nzambe et salama selon les modèles de Dieu selon la volonté de Dieu papa pona ekota na kata mabota nyonso pona ekota na kata ba vie ya bato nyonso pona to kota na kata misala ya bato nyonso papa to senge pai na yo nkolo zala liboso pe sima na biso zala tango nyonso pene na biso nkolo totalisa Père de gloire papa alléluia Bunzambe na ona kata mabota na biso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth ozali nzambe malam papa to mikabi mobimba na biso epai na yo nani akoki kosala bikamwa Seigneur soki yo Yesu Kristo wa Nazareth ete nani akoki kotombola soki yo te nzambe yango na papa na butu na lelo na epai na yo nzambe na bikamwa yaya bando sambela epai na nzambe bando sambela epai na nzambe banda ko yebisa nzambe Seigneur na butu na lelo ngai yo na pusani yebisa nzambe oh Seigneur Dieu de gloire na ye na kata présence na yo na ye na kata présence na yo nzambe na ye na sama kolo na yo nkolo na ngai Yesu na ye kotali so posa motema na ngai na ye kotali so posa motema na ngai na ye kotali so posa libota na ngai mosusu lokola yo azate nani akoki kosala bikamwa lokola yo nani akoki kotombola lokola yo nani akoki kopambola lokola yo Zamba zate akotika la pe kozala te voilà le moment favorable oyo biso tozui Seigneur Dieu papa pona toluka elongi na yo pona toluka bonzambe na yo na kombo na Yesu Masia papa obongwani te oza nzambe ya bomoi nanyaza lokola yo oh Seigneur na pusani yawe na pusani na sama kolo na yo na ekoluka nkembo na yo na butu na lelo papa bando sambela mama bando sambela kolemba te tango ya losambo esi ekoki papa kota na kata profondeur ya prière mama kota na kata profondeur ya prière to na kata présence nzambe to na kata présence nzambe to na kata présence nzambe kolo aza komimonisa oh papa na ngai kolemba te mama na ngai kolemba te butu ya lelo za butu na yo to na kata maombi aya toza kotombola nzambe toza kopambola nzambe na kata mabota na biso toza koeleve moto asimba malikolo na nyonso o ya mara shekara baba rebo shendere mara rabaye mana santa raba shendere baba oh Seigneur kumishama na yo yawe pambola mana yo pamba toza nzambe malamu yawe to kumishi kombo na yo na butu na lelo pambola ma netola mana yo parce que nzambe malamu haleluya Kembo na yo zambena oh kembo na yo zambena oh kembo na yo zambena ngai kembo na yo zambena oh kembo na yo elombe mobali Kembo na yo papa na lola kembo na yo zambena oh kembo na yo zambena ngai kembo na yo zambanguya kembo na yo zambena oh kembo na yo elombe mobali kembo na yo zambena nga kembo na yo zambena oh kembo na yo zambena nga kembo na yo zambena oh kembo na yo elombe mobali kembo na yo zambena nga kembo na yo zambena oto uti mosika na mboka na yo lelo awa otiki ngaye kembo na yo
Kembo na yo nzambe na ozaliko wapi elombe mobali. Kembo na yo nzambe nanga. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo nzambe na. Oh kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo masiya nanga. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo nzambe na. Oh kembo na yo elombe mobali. Kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo, kembo na yo nzambe nanga. Yobongi yobongi na lokumu Yesu. Yobongi yonde zambe nanga. Yobongi na lokumu Yesu. Yobongi yobongi na lokumu Yesu. Yobongi haleluya Yesu. Yobongi na lokumu Yesu. Yobongi yobongi na lokumu Yesu. Yobongi o zambe nanga yobongi na lokumu Yesu. Yobongi yobongi na lokumu Yesu. Pour cet immense bonheur, alléluia, que tu as mis dans mon cœur, alléluia. Je vais te chanter Seigneur, alléluia. Oui, Jésus est mort pour moi, alléluia. Voilà pourquoi je t'adore, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Je le redirai encore, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Chantons, alléluia, alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Chantons, alléluia, alléluia. Alléluia, oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Je vais te chanter encore, alléluia. Oui, Jésus est mort pour moi, alléluia. Que ma vie soit une fleur, alléluia. Un parfum pour toi, Seigneur, alléluia. Chantons, alléluia, alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Chantons, alléluia, alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur, alléluia. Na sepeli kosalela. Yo mobikisi na esengo na mipesi mobimbana kolo Yesu kamata motema nanga nyonso pona yo Yahweh batela kangai nama be nangoluna tika elongo tokende bokalikolo kuna toko yemba nzembo na elonga kolo Yesu kamata motema nanga nyonso pona yo Yahweh batela kangai nama be nangoluna Yesu nalingi kozala
seko pona yo, seko pona yo, na esengo na mipesi, bobibana, kolo Yesu kamata, kamata motema nanga. Nyonso pona ezali ayo Yawe, batela kangai nama be nangoluna, kolo Yesu kamata, kamata motema nanga. Nyonso pona yo Yawe, batela kangai nama be nangolu na yo. Soki natali butu ya lelo nakubanga Nzambe, soki natali makamba kosala nakobanga Nzambe, soki natali butu ya lelo nakubanga Nzambe, soki natali bolamu na Yesu oye mbazali Nzambe, Yesu elonga nanga, yonde papa nanga, aleluya, aleluya, ngana koyembela aza Nzambe, Yesu elonga nanga, yonde papa nanga, aleluya, aleluya, amen. Soki natali maombi aleluya, nakubanga Nzambe, soki natali makamba kosala nakobanga Nzambe, soki natali maombi aleluya, nakobanga Nzambe, soki natali makamba kosala nakobanga, ngana koyembela aza Nzambe, Yesu elonga nanga, yonde papa nanga, aleluya, aleluya, ngana koyembela aza Nzambe, Yesu elonga nanga, yonde papa nanga, aleluya, aleluya, amen. Yemba le roi, c'est Jésus, le roi de rois, oh le roi de rois, c'est Jésus, le roi de rois, et le roi de rois, c'est Jésus, le roi de rois, oh le roi de rois, c'est Jésus, le roi de rois. Yemba la manne cachée, c'est Jésus, la manne cachée. La manne cachée, c'est Jésus, la manne cachée. Oh, l'héros vainqueur, c'est Jésus, l'héros vainqueur. Oh, l'héros vainqueur, c'est Jésus, l'héros vainqueur. Yemba zali Nzambe, Yesu longa nanga, yonde papa nanga, alléluia, alléluia, amen. Ema, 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 Emmanuel. Ela, Ema, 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 Emmanuel, Ela, Ema, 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 Emmanuel, Ela, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel, yo Nzambe na ngai, Emmanuel, Ela, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel, total elio papa, Emmanuel est là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel est Yozamba ba faible, Emmanuel est là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel est Yozamba maombie, Emmanuel est là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel total elio papa, Emmanuel est là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel yozaliko apie. Et là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel, Nasuki le loyo, Emmanuel est là, Ema, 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 Emmanuel, Emmanuel, Yozamba maombie, Emmanuel est là.
Emmanuel, Ila, Yaya, pesa nzambe no merci, betela nzambe no maboko makasi pona moment d'adoration, to pamboli nzambe na biso parce que nzambe malamu, mususu lokola ye azate, pambola nzambe pesa et merci, to sambeli na kombo na Yesu. Seigneur, nous te rendons grâce pour ce moment favorable. To tomboli kombo na yo, merci pour un moment oyo, tika kombo na yo ezalo kumu, na kombo na Yesu Masia Nazareth, oazali nzambe malam, oazali nzambe makoki nyonso, to beteli nzambe na biso maboko makasi, beteli maboko makasi, zamba pambola yo, bisike zwami yo yaya, ganga makasi, na zamolongi, na kodomine, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans les seigneurs, nzamba pambola biso, merci pour na kozali sama na biso na kati ya losambo ya butu na lelo, kolo nangai a pambola biso, kolo nanga zala na biso. Voilà, bien-aimé dans les seigneurs, tozo continuer maté na biso sur le nouveau départ. Pourquoi, bien-aimé dans les seigneurs, nzambe kino lelo azo continuer ko koba ko enrichir maté ya oyo butu pe moi? Parce que à tout moment, bien-aimé dans les seigneurs, tango ko tanga na kati ya Bible, on peut remarquer que pour ça, il y a Nzambe, ezali que peuple naïe va vivre le beau naïe du jour au lendemain. Mais pourquoi nous parlons du nouveau départ? On ne parle que du nouveau là où il y a l'ancien. On ne parle du nouveau lorsque, bien aimé dans le Seigneur, ezalaki na likambo ezalaki, et bebaki tolingi to banda mususu ya sika. Likambo ni nyango oyo e bebisaki. Likambo nini yango oyo etindaki biso tokota na kata libungi pona lelo to ya kolobela nouveau départ. Ezalaki comportement na biso ya kala. Ezalaki makambo tozali kosala na kala. Makambo to bandai kosala sans nzambe. Makambo to bandai kosala tutiki nzambe musika biso tokyo mokende nde biso nde tosalaki mokili. Or, ce qui tokei na mukanda na Genèse chapitre 1er, tokomona ke Bible eza koloba biso était au commencement la terre était vide et informe. Et bien aimé de les seigneurs, molili et bandaki ko umela likolo na mokili mobimba. Donc par là na ko comprendre que ngai pe yo pe biso nyonso baeba leka baeba zape baeba koyaka toza ba bénéficiaire abola mwa nzambe. Toza ba bénéficiaire ya volonté ya nzambe. Yaya okokaki pe kokela mai ekela momususu nzete okokaki pe kosala mamai bakosala pe balé. Toyoka bakomba ba lac Albert, toyoka bakomba ba lac musu ya bako osala pe lac Kingandi. Mais na bolingo na ye bien aimé dans les seigneurs, nzamba salio moto. Pe moto ya pamba te. Ozali ekela mo oyo okokani na nzambe. Parce que Bible na biso créons l'homme à notre image. Mais na kozala na yo moto bien aimé dans les seigneurs, olinga ki ola ki sepai na nzambe, c'est comme si yo ozali maître ya mokili. Lokolo ondimaki ko tambola yo moko. Ondimaki ko sala makambo yo moko eye ko benda eloko babengi péché. Péché ezali eloko oyo eyaki ko kota na kati ya amitié ya deux personnes. Eye ko kota na kati ya relation ya deux personnes, moto na nzambe. Eye ko kota na kati ya familiarité, na kata fidélité e kaboli bato. Et tchelu boku na kati kati. To vivre nango banda kala. Et sali ke to koma ki komilu ke la ba solution idoine biso moko. Na koloba ete na misali la bilamba ya makasa. Sans pour autant savoir que lorsque moye ko bima et ko kausa makasa. Nzamba ye ko talobi non. Je dois maintenant faire entrer l'homme dans un nouveau départ. C'était quoi? Nzamba ye na solution. Ya bilamba ya poso. Abomi nyama. A chopé makila, a zui poso, a latisi moto. Moto a commis protéger contre malili, contre moi, pe contre mi pepe. Moto a commis protéger parce que lamba ya makasa. Okobuka combien de makasa? Okobuka ngo combien de fois na année? Combien de fois na mois? Combien de fois na semaine? Combien de fois par jour? Parce que ce qui est zui mai et kokatana. Ce qui est zui moi et kokauka. Ce que l'équipe mène en moto et ko tumbama. Ce qui n'a malili, bien aimé le Seigneur, et comme akamakasi, et comme ko bukana. Nzamba talobi te malgré ma faute na ye. Malgré amona ke mokili ezali ya ye, tika na ya.
mokili esungi biso elobi na biso soki mwana alingi kosimba moto tika ya simba mokola kozika akoyeba mais nzambe alingi te mwana continue kosimba moto mwana nzambe alingi te mwana continue kozika noki te pasi ekozala ya ye akolala te butu mobimba likola koluka kosoigne pota ya mwana nzambe alobi mwana keba oyo ezali moto tala na ye na nouveau départ vi ya sika yango vi ya sika yango zwa ndima yango babomi nyama bapesi biso poso tolata yesu aye akiti akufi mpo na biso asokoli biso na makila na ye apetoli biso apesi biso nzela ya sika ya kotambola me kasi na bomoto na biso tolingi toujours bien aimé dans le Seigneur kosala makambo obe biso moko tolingi kotika nzambe na makambo ya mabala na biso tolingi kotika nzambe na makambo mabota na biso tolingi kotika nzambe na makambo ba kelasi na makambo ya musala mutu atangi kelasi banda maternelle ti akena université à silisi mokolo asilisi pona kende kozwa musala bayebisi awa pona yozwa promotion esengelo simba kisi yepa ke ya simbi kisi pona azwa promotion eloko oyo ezali nango ya courte durée mais abosani pasi ya maternelle ti na université tolingi mingi kosala biso moko tolingi mingi kotonga ba famille biso moko mutu azotonga famille selon ye mutu azobeta ba calcul selon ye mutu azotambusa famille selon ye papa azopesa ba conduite selon ye mama azopesa pe oyo ayeba injonction selon ye yaya liboso pa ya pesi ba instruction selon ye oyo ayepa pesi mibeko selon ye famille ekoti chipitakana ekomi kotambola na ndenge nango chimvundu ekoti na kati ya famille. Où est la place de Dieu na kati ya libota? Wapi place ya nzambe? Tolingi bien aimé de le Seigneur kolanisama mate ya lobi. Levons-nous, bâtissons. Oui, toko telema, mais avec quoi? Osé asungi biso. Alobi, mon peuple périt faute de connaissance. Ce qui toi na connaissance te, toko telema, oui. Toko somba ba brique, toko somba ciment, toko zwa terrain. Mais tango komi na era kotonga ville, bien aimé dans le Seigneur, toko tonga banda kwa mabe, parce que mutazan expertise à kotonga banda kuna kati na biso azati. Il faut qu'il y ait un maçon. Il faut qu'il y ait un aide-maçon. Il faut un architecte azala. Après ça quand même plan. Après sa forme. Après ça tel isabiso urbanisation. Nengeni ni ekozala. Boko tchaba ka niveau wapi. Boko tchaba hôpital place nini. Boko tchaba ndaku place nini. Yaya na yebaka teke ceux qui ba otonga ndaku. Porte ya ndaku etalaka na direction moezobima. Na yebaka te. Il fallait qu'il y ait quelqu'un, un professeur ya technologie pour na faire comprendre nga yango que soko tongi ndaku, il faut porte ndaku etala na direction ya moi. Na eko comprendre que Daniel tango bandaki ko sambela et que fenêtre zaki polele en direction à Jérusalem, c'est parce que nzamba la ki sakiye. Les lots bien aimés de les seigneurs, il y a des gens qui veulent construire leur famille selon ba moyens financiers na bango. Selon ma capacité intellectuelle, non, tu vois, moi j'aime les enfants quand ils parlent, quand ils font, quand ils partent. Donc, au comique tonga famille selon français, selon anglais, osa ko embellir rango. Nani ayebiso ke bana balwa français ba belate. Nani ayebiso ke diable yo ka français te. Parce que mon kolonzamba osala mokili bazalaki. La Bible dit créons l'homme selon notre image, à notre ressemblance, notre na banane. Notre na bazaki na banane. N'est-ce pas bayebisa quand que Lucifer azaki ange d'adoration, ange ya liboso ya nzambe, c'est lui. C'est lui qu'on a précipité dans mokili à cause ya orgueil. Les loups bien-aimés de le Seigneur, tu ne peux pas construire ta famille selon le modèle français. Selon le modèle anglais, non, moi j'aime, moi tu vois, what is your name? Non, bien-aimé de le Seigneur, ce n'est pas ça qui compte. Ce qui compte aujourd'hui, ezali to telema, to tonga ba famille selon les modèles de Dieu. Okozwa modèle bien aimé de Seigneur, ya ba cananéen. Nzamba lobi tangu boko kota na Kana. Ezali paye za kokule lait, pe miel, mais bo sala lokola bangote. Nzamba lingite que peuple na ye ba construire une famille comme le modèle des cananéens. Ba cananéen bazali ba païen. Il y a un tokomona que lorsque Ruth
pardon, Naomi, balongwaki na mobali na ye, na bana na ye, bake kotonga famille selon ba Moabite. Or, ba Moabite, bazaki ba pagano, bato bazaki na descendance ya Moab, oyo abima na inceste. Ezaki déjà ville moko, ezaki déjà maudite. Ti Naomi alongwe na kati ya maison de pain, akei na kati ya malédiction, ake kotonga famille selon le modèle païen. Et preuve ezali, liwa ekoti. Yaya, lelo liwa ekoti na kata ba famille ebele. La mort spirituelle, la mort matérielle, la mort physique, la mort psychologique, mort yamakame, même le sentiment, pourquoi? Parce que nous construisons la famille selon le modèle païen. Vous trouverez dans une maison, oh, c'est toujours dans la même maison, puisque maman zo film na TikTok, azo bina, azo la kisabatu parti na nzoto, kaka nzoto ana vandi la kana maombi, kaka même nzoto ana za ko exposer yango na TikTok, aza ko exposer yango na Facebook, aza ko sala ba image ko aza ko pesa batu conseil, nzoko za ko détruire batu, oza ko souiller makanisi ya batu. Bible lobi na biso moto oyo atali mwasi n'esprit ya kolula asali déjà ekobo na ye. Sikoyo yoba combien de personnes, combien de mibali ya Facebook, ya TikTok, ya YouTube, ya Instagram, ya Twitter, ya Imo, ya Viber, ya nyonso basala ekobo na yo. Combien? Pourquoi? Parce que vous ne construisez pas la famille selon le modèle de Dieu. C'est quoi construire la famille selon le modèle de Dieu? Oui, nous allons nous mettre à debout, nous allons nous lever pour construire, mais selon les modèles de qui? Soki nzamba kiteki, pona kwa kotala makambo oyo ba fils de l'homme bazaki kosala na Genèse 11 et pas itovanda ki lobi. C'est parce que ils n'ont pas construit selon les modèles de Dieu. Balobi to sangana to tonga to somba oui, oui, nyonso oui. Nyonso oui, comme ça ne respectait pas le principe, le modèle de Dieu, Zambakiti a pandi bango. Mais écoutez maintenant, bien aimés dans le Seigneur, le principe de Dieu. Tozu Mukanda na Psaume, chapitre 127, verset 1er, nako kitati na verset na yango 2. Je lis la Bible au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain, levez-vous matin, vous couchez-vous tard et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant le sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles et une récompense. Bandeko, moto akomi psaume o ezali Salomon. Azali kotala lorsque batongi temple, ya liboso, etambola ki malamu te. Deuxième temple, Salomon a ko comprendre le bitala, soki nzamba tongi te. Ce qui nous a pécité, bien aimé dans les seigneurs, ezali passi. Il y a deux façons de bâtir une maison. Mon corps ezali constitué sur qu'on s'est lancé dans la construction en se conformant au plan que l'on a même établi. Ezana batulelo. Baza ko établir ba plan ya famille bango moko nalinga mwasi nanga zala boy nalinga kabana nanga bazala boy bana nga bazala elongi ya kingandi ya papa boti bana mais azolinga bana ne bazwa elongi ya Michael Jackson mama zana zemi azopona elongi ya bana na Facebook soki mwana nga bota mine elongi ya boy kozala bien mwana nga soza na suki ya boy nga mona banda okange suki là c'est ça kozala na plan ya ndaku plan ya famille selon you. Tu ne peux pas bâtir ta famille sur l'exemple des autres. Oh, ceux qui banent ceux qui famille comme la famille à Diananyo, oh famille à célèbre Nanyo. Non, tu ne peux pas construire ta famille selon le modèle de quelqu'un. Mais tu dois construire ta famille selon le modèle de Dieu. Nzambende architecte ya solo. Bien aimé dans le Seigneur. Tango motazali ko se fier na ba propre savoir na ye. Tango motazali ko yekama na habileté na ye, c'est-à-dire que na savoir na ye, pe na ba moyen financier na ye, puis demande à Dieu de bénir l'édifice achevé.
Bato lelo baza ko construire bango moko, a construire silisi maïs nzambe, pambola ibota na ngai, pambola bana na ngai, pambola mwasi na ngai, sans consulter Dieu, sans kotuna nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, bâtir avec Dieu. Nanu to mona te ke nzamba simbi ciment, asimbi ba brique a otonga, on nzamba beta ba brique te. Elingi kola kisa nini? Elingi kola kisa avant que je commence. Avant que na sala, avant que na bala, avant que na bota, avant que na zwa musala, avant na sala makambo nyonso, na tuni volonté ya nzambe, na tuni possibilité, zamba ko sala na ngai nini, makambo nazo sala, est-ce que za malamu, to eza mabe, nzambe bisika nazo tchalo kolo, est-ce que za malamu, to eza mabe, papa na kata famille na bino, ne faites rien sans que nzambe azala na kata ndako na bino, sans que nzambe azala na kata famille na bino, onyo tchabana na école, tuna volonté ya nzambe, nzambe, est-ce que école wana, bana bako zala ya malamu kuna tozana ba professeur ya bandoki tozana bana musu batindaka bango na bandako baza bandoki ba directeur ya bandoki ba maîtresse ya bandoki okokotisa mwana kuna yaya mwana bimaki na ndako bien akomi na école akomi tetu akomi ko boma akomi ko yiba akomi ko bebisa akomi ko zemisa ba zemisie makambo nyonso e baby ba projet nyonso zalaki nango de paix de bonheur et kena mai yaya tuna ka volonté ya nzambe lelo toko sambela toko bisa nzambe je vais construire oui je vais me mettre debout, oui, mais je vais construire selon les modèles de Dieu. Nzambe yonde pesanga plan, Nzambe yonde pesanga ba maçon, Nzambe yo pesanga ba aide maçon, Nzambe yo pesanga ba charpentier, pesanga ba ferrailleur, pesanga ba gister, pesanga ba tonyonso, ba peintre, ba ya ko salela ngai e boche. Oyo ngai na kolanda modèle pour que ezala modèle la famille na ngai. Bien-aimés dans le Seigneur, laissez-moi vous dire quel lelo ezana batomisu deuxième possibilité à kotonga. L'autre, c'est d'attendre que le Seigneur ait donné clairement ses directives et après seulement de se mettre à l'ouvrage en restant consciemment dépendant du Seigneur. Bien-aimé de le Seigneur, et sengeli kozala moto ya mibale kozela nzambe apesa yo clairement ba directive. Papa tala mwasi okobala, tala bana okobota, tala mobala okozala naye, tala boye nzamba pesi yo cartographie ya makambo nyonso. Lelo nous avons besoin, bien aimé dans le Seigneur, que nous rentrons maintenant dans un nouveau départ de Dieu. Toko tanakata nouveau départ, nzamba banda ko refonder famille na biso. Nzamba banda ko pesa biso ce le modèle parce que Bible za koloba na biso na Ecclésiaste, une génération s'en va, une autre vient, mais la terre subsiste. Mais biso to ko ebisa nzambe. Génération ele kaba le kana makambo na bango. Génération oyotoye. Toya avec les modèles de Dieu. Lobby bien aimé dans le Seigneur. Batu batonga qui selon ba modèle na bango. Ba yela biso famille abonganga, famille akindoki, oh moto akufi, bo simbisa nzete ali boka, akende nango na kata cercueil, oh alanda bato nyonso, oyo ba bomaki e, abeta bango, bango pe bakufa. No kwa kufa na famille, ye mutu aliaki. Tata mwasi akufa na famille, ye mutu alaki. Or Bible lobi na biso, il ne restera pas pierre sur pierre. Moto kotika la libanga likola libanga zate biso soko kufa mais à travers acte obo salaka nzoka boyeba kate bokotaka de esprit de mort na famille. Boyeba kate ke bokotaka esprit de mort na kata famille. Kotonga na kokozanga modèle ya nzambe construire sans le modèle de Dieu. Ezali lorsqu'au boti ok ko joie bien aimé dans le Seigneur ba mayaka ok ko joie ba chaîne okangi mona na luketu obandi koloba makambo construire sans le modèle de Dieu. Ezali lorsque bien aimé dans le Seigneur oza ko sokola bana na yo na mikuwa ya makaku na ba clou de girofle na ba biloko ebele bele ba bia conseil oza kotala na ba TV ba biloko oza kotala na ba TikTok oza kotala par-ci par-là ya omona kite moto musala landa ki conseil ya zika ki elongi. Nazo senga yo papa, construis ta vie selon les modèles de Dieu. Olinyo bala, bien aimé dans le Seigneur, construis vie na yo selon les modèles de Dieu. Oui, to telema pour que to sunga, to telemi sa famille, nakati ya mabondeli, mais mabondeli ya ndenge nini? Mabondeli ya ndenge nini? Otolingi to me ma famille. Na kati ya famille d'ailleurs mutatanga la Bible azate, mutasambela azate. Bolingi bo sanga na bo sambela boko sala nini? Or Bible lobi na biso, bisika bato mibale basangani pona kombo na ye, azana kati na bango. Mais bino bo sangani pona kombo ya nani? Bo sangani pona kombo ya nani? Avant de se mettre debout, avant de commencer à construire, où est le plan? Ceux qui plan bimi, nani aza architecte ya plan oyo. Ceux qui zanzambe te toko tongate.
Parce que nzamba ko kita ko panza famille. Lelo ba famille belé, ezaya ko panzana. Parce que ils n'ont pas construit selon les plans de Dieu. Mais ba sala ki na ba sentiment na bango moko. Nde batu ya Genèse 11. Batu na ba telemi, ba bandi ko tonga, ba bandi ko sala ba brique, ba bandi ko sala boye. Nzambe na kati ya makambo na zate. Nzamba ta lobi tiens, batu lokwa ba sangani. Oh objectif na bango ko kisama. To kita to panza bango. Lelo ba famille belé ezaya ko panzana. Tata mwasa za na kitoki mosi. O yalanda za na monga fula. O yalanda za na njili. Muso za na njili brasserie. O kuna zana kimbanteke, o kuna kenda Londres solo tsaka batute, o kuna kenda France komane kimbwangantu, o kenda soki Suisse kuna kutu koloba kute cha mutu bakata. Famille panzana pona nini avant papa na bino atonga ki selon les modèles na ye. Botonga ki selon les modèles ya bakoko. Ke epa na biso bana ya libumu nde bana ya tata bana ya mukongo nde bana ya mama o biso toza benana nyoyo biso toza benana. C'est ça construire selon les modèles de l'homme. Makambo ba koko ba tikela biso nde biso pe toza comme mango de génération en génération na boy coutume te mais na kati ya coutume il y a des antivaleurs. Eza na makambo diable atia lokola ba piège pona ko banza ba famille. Yango omona nete pa na biso ba Congo ba tata na biso ba Congo ba linga biso te mais ba linga ba neve na bango. Mais plus tard, ils ont vite compris les esprit à servitude. Et bomba makina sima ya facette ya bolingo. Lelo biso bana bango toza ba pauvre. Lelo biso bana bango toza na kata ba difficulté. To tangi bien te, to na misala bien te. Mais ba neve na bango, oyo bango ba sungaka, ba voyagea, ba koma ba tuminene, ba koma na ba mbongo, ba koma ko beta bango kara, ba zongela ba propre parents na bango. Et à chaque fois qu'on va vers eux pour nous demander service, et ils ne sont pas toujours disponibles pour nous aider. Bien-aimés dans le Seigneur, construisons la famille selon les modèles de Dieu. Si l'Éternel n'est bâti, celui qui bâtit travaille en vain. Moto sala na pamba. Soki nzamba bateli ville te, bato baloba kinini, to sala ba brique, to zwa terrain, to tonga ville. Yaya, ville nyonso et senga kaezala na sécurité. Qui va sécuriser votre ville? Nanya ko sécuriser famille na bino. Ceux qui nzamba zate. Nanya ko sécuriser misala na bino. Bien-aimé dans le Seigneur, papa Zolandangaï. Jacob, bien-aimé dans le Seigneur, a compris que je ne veux pas construire ma vie moi-même. Lorsqu'il était encore Jacob, Azokima Bitumba, derrière lui, il y avait Esaü, mais lorsqu'il a construit sa vie avec Dieu, lorsqu'à Pesibo Moïne Painanzam, lorsqu'à Sambeli, Nzamba reconstruire, Nzamba Pesie Kombasika, Nabisika Esaü Abomaye, mais Esaü Eko Yambaye. Bien aimé dans le Seigneur Nabisao, les lobes to belé, bazako échappé dans ma cambre belé, pour tout simplement parce que nous avons été construits selon les modèles Yabatu, selon les pensées Yabatu. Mais aujourd'hui, le Kolangaï Nayo, Tozaba Longi, Kotina katalo sambo, toko banda kotonga famille na biso selon Nzambe, kotonga famille selon Nzambe, elingi kola kisanini, kosala alliance na Nzambe. Soki Ézéchiel anima kite kotonga na Nzambe na Ézéchiel 37. Bien-aimé dans le Seigneur, mais les Israël azo demere kozala mukuwa na kati ya cimetière. Mais les Israël ont continué, qu'on demeurait, qu'on a moukou et qu'on kauka. Puisque Ézéchiel avait accepté que hier, mon toi, Tambousa qui Israël, Tambousa qui malamute, mais maintenant je suis prophète en Israël. Je vais prophétiser selon l'ordre que l'Éternel me donne. Je ne vais pas prophétiser selon moi-même, selon Bande Konanga, sinon famille eko sekwate, sinon mikou eko sala mouvementé, sinon mikou eko sekwate, sinon bakolata nzoto te, bakoko ma armete, bako continue kozala mikuwa, ti bako limwa, nzokande, lorsque Ézéchiel a ndimi ko prophétiser selon l'ordre de l'Éternel, c'est-à-dire qu'il a accepté de construire selon les modèles de Dieu. Il a accepté de construire selon les plans de Dieu. Yangwana yanola ki epai na Nzamba lobi, Seigneur, c'est toi qui le sais. Zambe yonde moto yebi, ngana yebi te. Bien aimé dans le Seigneur, liboso na Nzambe, tu sais Nzambe nkolo, kotonga, ko tia peinture, ko tia batol, ko tia nini, na yebite, Nzambe yonde mto yebi.
tango yo ko décliner responsabilité, nzambe akoya ko doter yo na capacité. Alléluia. Lorsque je décline ma responsabilité devant Dieu, Dieu me dote d'une capacité, Dieu me donne une responsabilité. Ya kokoka ko asseoir famille, ya kokoka ko tonga famille à malam, ya bano ba sambelaka. Papa ata oza pasteur, ata oza nani, jamais ko melisa bana na o Bible, mais demande la volonté de Dieu. Yebisa nzambe Seigneur, nga moko na kokite, je vais construire cette famille selon ton modèle. Nzambe nini oh Père de gloire, monta kiko sala sans yo et kiko simba. Oh Bible binabiso, sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Les loba tebele, ba kenda sanzambe, ba koka kosala eloko mokote, ba famille kenda sanzambe, et koka kosala eloko mokote. Or la Bible dit ceci: avec moi, nous ferons des exploits. Avec Dieu, nous franchirons de troupes en armes. Nous précipiterons des mains de Seigneur des troupes en armes et nous franchirons de mirailles. Elongo nanzambe, toko salabika moi. Elongo nanzambe. Tokende mosika elongo na nzambe toko tonga famia malam elongo na nzambe malade kozala te elongo na nzambe toko poser ba base ya malam elongo na nzambe fondation kozala malam elongo na nzambe makambo ekotambola malam ya lelo tolingi to rebâtir famille tolingi to rebâtir famille tolingi to talisa nzambe koyebisa papa ngambo kona okokate ya ngana lelo na ekosenge pana yo balobi na biso to telema ba ikotikela biso ba invitation balobi to telema tokende réunion ya famille to yende kovanda kinzonzi to bongisa tala famille panzani to yoka na kalisusu te to kuta na kateya ya soki boluki bo sala ba réunion bino moko soki bokutani kuna bokobeta masolo bocheba mbongo cotisation bolambi ba loso ba madesu ba Thompson bolie esili bokei mais eloko ko sala maizati mais lorsque bobandi ko sala makambo na nzambe ata bolie te ata bochembongo te nzamba ko lesa bino nzamba ko chela bino mbongo nzamba ko bino boyokani nzamba ko telemisa bino na tangu muke boko sala makambo minene Bible za ko loba biso te un peu de vin un peu de levain fait lever toute la pâte. Ya kondima na bino ya muke, ya lo sambo na bino ya muke et ko fongo la famille. La prière du juste a une grande efficacité. Bien aimé dans le Seigneur, motoza na makoki ko sambela, akoki ko sala makambo minene. Pe nzambe akopambola yo, nzamba ko kangola yo, nzamba ko kotsa makambo minene na kata famille na bino. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nzamba pambola bien aimé dans le Seigneur. Betela nzambe no maboko makasi. Betela nzambe no maboko makasi kola pambola yo. Merci bien aimé dans le Seigneur. Nous voulons prier par nzambe. Tolingi to tombola nzambe. Tolingi to pambola nzambe na biso to kumisa ye na nyonso o nzamba lobeli biso. C'est vrai bien aimé dans le Seigneur. Parfois j'ai dit beaucoup de choses ou parfois je n'ai encore rien dit. Mais c'est que nous voulons, bien aimé dans le Seigneur, retenir ce soir. Et qu'il y a deux types à construire. Ko construire na mayele na yomoko. Obandi makambo nyonso. Ti tango komi na suka obengi nzamba ya kotala. Yelo ba tebele ba benga nzamba ya kobeta tour. Na kata ba site touristique na bango. Ba benga nzamba ya kobeta tour. Na kata ba ndaku na bango. Babenga nzamba ya kobeta tour, mais ils n'ont pas commencé avec Dieu. Mais tolinga ki lelo toza la bateau, toza une deuxième option. Tokota dans un nouveau départ lelo, to comprendre que famille na biso se tout le monde n'a pas si ebele boy. Parce que bien aimé dans le Seigneur, bato batambusa ki famille avant bazaki mabe. Batam sa famille selon ba guna bango. Bato ebele bien aimé dans le Seigneur, lelo tozolo baboy. Babenga peut-être na famille comme chef coutumier, ou peut-être chef de famille. Mais attends comme chef de famille, so oza pasteur, bato baza ko pambolama. So comme chef de famille, bato oza diacre, oza évangéliste, oza docteur en parole, oza ministre de Dieu, bato baza ko pambolama. Mais ceux qui bien aimé dans le Seigneur, ou comme chef coutumier, ou comme chef du village, ou comme chef de groupement, ou comme chef ceux qui de famille, ceux qui chef de niniwana, mozana nzambete, ou ko simbisa batu kisi, ou ko lier sa famille, ou ko ya Elia kate eloko nyonso ezali en dehors ya bonzambe ezaki ndoki esenga ka sacrifice nzambe ye moko azo senga sacrifice pona pambola peuple à Israël alobi na Moïse bozwa nyama ya 7 ans ya nzambe azo préciser na âge nzambe azo préciser na âge ya nzambe azo préciser na couleur nzambe azo préciser na forme alobi azala sans défaut bo memela ngai bo bomaye bo tumbaye na mikuwa na michopo nyonso bo boma yaya eloko ni kozanga ke diable tondo ka famille na bino asenga peyo malgré ki yaya na yo malgré ba kabelo na otie malgré ba libumuno muneno vimbisi na kiti ovandi lokola patron nzoka mwana moka bandiki ndoki na âge à 6 ans azoka kipe ko kanga pourquoi parce que tu construis la famille toi-même bien aimé dans le Seigneur et comme itango to telema
to construire ba famille selon Nzambe kolo pambola biso tika kombo na Yesu Masia Nazareth tombola malakata banda kuna biso to bandi ko sambela na kombo na Yesu Masia Nazareth azali Nzambe banda ko tombola Nzambe banda ko pambola Nzambe no ibisa Seigneur na tomboli pona matea lelo Nzambe fongoli ngai mémoire makambo na yeba kite nkolo fongoli ngai nzoka ne famille na ngai ezaki ya kotonga maselo modèle ya batu mais lelo Nzambe na ko comprendre que yo nde muto za motongi ya solo Nzambe banda ko pesa famille na nga forme banda ko pesa biso forme tokota dans un nouveau départ ce qui lui batambusa biso na via banganga batambusa biso na via kindumba ya famille na maladie moko héréditaire mais lelo Nzambe na ko tonga famille longo na yo na ko tonga famille longo na Nzambe yo pesa biso modèle pesa biso plan tambusa biso lakisa biso ndenge nini esengi ko sala to bandi ko sambela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Sambele paï na Nzambe, sambele paï na Nzambe. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire. Papa na sambele paï na yo. Mo santo a Israël. Na nyaza loko la yo Nzambe. Oh Seigneur Dieu. Papa na tomboli kombo na yo. Papa na badi ko tombo na bon Nzambe no. Papa na butu na lelo. Mosusu loko la yo azate. Oh Nzamba makoki nyonso. Oh Nzamba lola. Papa na pusane paï na yo. Papa na pusane paï na yo. Tika butu lelo Nzambe na bikamwa. Yawe nkolo na ngai. Seigneur mimoni sana kata biso. Yo na badi ko tombo yo na bandiko tombola yo na kata libota na ngai kombo no etombola manzambe lobi libota na ngai Seigneur Dieu etambola ki selon modèle ya bato kasi lelo nkolo Yesu papa na ngina tambusa ngo selon modèle na yo na ngina tambusa ngo selon modèle na yo Nzambe na bikamwa lobi ote ya kibiso lèvons-nous et bâtissons Nzambe batebele bazo telema bazo bâtir mais selon modèle na bango yangwana okite ki pona kotala oyo bana na bato bazai ko sala et non ton peuple Seigneur tu descends lorsque ton peuple crie lorsque ton peuple t'appelle Seigneur tu viens mais lorsque le fils de l'homme construit Seigneur Dieu de gloire tu descends papa pona kopanza okita kapona kopanza je ne suis pas un fils de l'homme je ne suis pas un fils de l'homme mais je suis son peuple je suis ton peuple éternel ya monanga na présence na yo monanga na présence na yo et Nzambe na bikamwa lobi famille nanga etonga maki selon modèle ya batata selon modèle ya ba mama na biso lobi famille nanga etonga maki selon makanisi ya bato mais lelo nkolo Yesu papa na pusane pana yo e Nzamba bikamwa Nzamba makoki nyonso éternel notre Dieu papa na pusane pana yo nkolo Yawe mimoni sana yo na butwa lelo Yaya beta maboko na yo bando sambele pai na Nzambe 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 yaya prier na kombo na Yesu sambele pai na Nzambe banda koyebisa Nzambe papa lelo Seigneur Dieu kolona pusane pai na yo Yawe mimoni sana yo papa sopa ngolu na yo papa sopa bonzambe na yo na kata libota na ngai na ngina mona nkembo na yo Yesu na ngina mona bonzambe na yo papa na kata libota na ngai nkolo yawo zawapi Seigneur Dieu papa nabila yo Yesu nabila yo Nzambe na kata libota na ngai ya nabila yo Seigneur Dieu oh Nzambe nabika moi papa na pusane pai na yo ya prier pa na Nzambe priez pas na Nzambe bando sambela na kombo na Yesu ya sambele pa na Nzambe banda koyebisa Nzambe oh papa na butu na lelo kolo na pusane pa na yo Seigneur mimoni sana yo yawe sopangolu ya bando tambusa biso mayele utake pa na yo alléluia Osée lobi mon peuple périt faute de connaissance un jour bien aimé dans le Seigneur Moïse a otambola na peuple à Israël ayebisi Nzambe sokoza na biso kotika bisote tokende biso moko yaya Moïse azakina posa batambola na Nzambe il avait besoin de construire selon les plans de Dieu yangana Nzambe iko se révéler et pas na Josué pour na koyebisa que Josué yonde moto siko kotambusa peuple à Israël mais kamata buku ya mibeko banda kotambola nango oh yaya yebisa Nzambe ngane na kotambusa famille mais opesi ngai nini Nzambe apesi yo plan nini yaya Nzambe apesi yo maloba nini ya kotambola sa famille Nzambe apesi yo nguya nini Nzambe apesi yo mayele nini Nzambe pesa nga mayele Nzambe pesa nga mayele ya kotelema Nzambe pesa nga mayele ya kotambusa famille na tambusa famille te selon ba modèle papa na ngai lokola papa na ngai zalaka kanda nga pe na kozala kanda lokola papa na ngai zalaka boye nga pe na kozala boye là c'est construire la famille selon les modèles de ton père mais lelo bien aimé dans le Seigneur lelo banda ko construire famille na yo selon modèle ya Nzambe emsu papa na zalaka libaku pona bato ebele emsu papa na zalaka moto mabe pona bato ebele mais yo ozala yango te yebisa Nzambe famille na ngai etelema tokota
dans un nouveau départ. Le to construit selon yo. Le to construit selon yo. Na monaka peut-être bande ko nanga bazalaka gentil. Mais na sia gentil ça na bazaki na makambo mabe. On peut banda ko panza famille. Bazaki na songi. Bazaki na maloba mabe. Bazaki na médisance nzambe. Bazaki na méfiance. Bazaki na confiance abatute. Nzoka wana nyonso papa. Eza ba fuya amour te. Oh nzambe famille na biso ezanga ka bolingo. Yesu Christ wa Nazareth. Papa le na bada kotonga famille. C'est le modèle de l'amour. Na linga bana nangai, na linga mwasi nangai, na linga molonga ni nangai, na linga bandeko nangai. Papa pona na sunga bango. Ya bando sambele pa na zambe, bando prier pa na zambe. Lo ban zambele kaliboso, zambele kaliboso. Ya banda koleki sa nzambe liboso famille na yo. Banda koleki sa nzambe liboso misala na yo. Banda koleki sa nzambe liboso. Yebise papa leka. Ya le kaliboso nzambe. Telema liboso libota nangai. Banda ko sunga famille nanga, banda ko sunga biso. Nzambe na bikama. Yebisa nzamba telema soki nzamba batelite nanya ko batela yebisa nzambe batela bana nangai oh moto mokilite papa mokote eloko mokote bakopesa nga na tena sa mbetu na tena sa bilamba na tena sa magasin na tena sa basani nzambe moto batela kezayo si l'Éternel le garde la ville moto azo batela na pamba banganga batela kaya pamba kindoke batela kaya pamba ya kotia maite na se mbetu moto batela kezande Zambe, kocha elo kote, na sea batela na yo, na sea mbetu na yo, na sea bakiti na yo, monta batela kezande Nzambe, banda ko prier pa na Nzambe, yaya beta maboko na yo, banda ko sambela, nazo motiver yo papa, nazo motiver yo maman, nazo motiver yo ndeko na ngai, bando prier pa na Nzambe, beta maboko na yo, ganga makasi na zamolongi, zambe longi sanga, na butwa lelo, na longa, kolonanga Yesu, ozawa pinzamba pomoy, ozawa pinzamba lola, lève-toi Jésus, lève-toi Donai, Yahweh Telema, Zambe na bikama Seigneur Dieu, papa le lona ko kaba famille pana yo, papa le lona ko kaba liboto pana yo, je vais construire selon le modèle de Dieu, le lonzambo te ingai, construire selon les modèles de Dieu. Oh ya banda ko yebisa Nzambe papa yonde za l'architecte nangai. Nzamba pesa forme na bandeko na yo. Nzamba pesa forme na ba commerce na bino. Commerce na yo ya yezo forme selon Nzambe. Musala na yezo forme selon Nzambe. Mabota na yezo forme selon Nzambe. Vi na yezo la forme selon Nzambe. Ya banda ko bisa Nzambe pesa forme. Yawe pesa forme na ndaku nanga. Pesa forme na vi nanga. Zala architecte ya vi nanga. Banda ko pesa ngai plan na yo. Na kombo na Yesu Masia. Masia, Yahweh Nzambe na bikamwa, que je sois le modèle de Dieu. Oh Yahweh, nazala plan ya Nzambe pona libota nangai. Nanzela nanga batu ba sepela, nanzela nanga batu ba tombwama, nanzela nanga batu ba pambwama, batu ba kanga bango selon le modèle ya batata, selon le modèle ya ba mama. Nzambe lelo to fongwama, famille simba me pana yo, famille bomba me pana yo. Na kombo na Yesu, Zambo zawapi, kolonango zawapi, kolo papa, na butwa lelo, kolona pusane pa na yo, moni sankembo na yo, moni sabo Nzambe na yo, moni sabo tata na yo, moni sabo Nzambe na yo, na kataliboto yo Yesu, papa tomo na yo, au nom puissant de Jésus, lelo Nzambe, tokotonga selon bonganga te, tokotonga selon kindokite, selon coutume na biso te. Oh Nzambe na bikama, na kata coutume na biso, ba anti-valeur ezali. Nzambe na koza ba anti-valeur la famille te, na koza ka makambo ya malabu, makambo eza ko pambola, makambo eza ko tonga. Nzambe nga na za moto yo te, na kotonga soki na komi na suka, na bengyo ya kotala, mena lingi na tonga na yo, na tambola na yo. Nalingi na tongelongo na Nzambe, moto atonga kelongo na yo, vina ye changeaka, moto atonga kelongo na yo, makambo na ye changeaka, moto atonga kelongo na yo, makamba bomo na ye bongwanaka, e raba shendere baba.
Rebo shekere mana santa raba shendire. Remaya baba baba baba. Oh zamba bomo. Ye zamba lola. Papa nazo bondele pana yo. Papa nazo bondele pana yo. Papa nazo bondele pana yo. Bozambe na yo. Bozambe na yo. Nakata libota nangai. Bozambe na yo. Nakata ndaku nanga. Nakata commerce nanga. Nakata ba démarche à vie nanga. Ba démarche à mikanda nangai. Yo zala liboso. Ba démarche nanga na hôpital. Yo zala liboso. Ba démarche nanga nzambe papa ya musala. Yo zala liboso. Ba démarche nanga nzambe ya libala. Yo zala liboso. Ba démarche ba ndeko nangai. Zala liboso. Na ba réunion toko kende. Yo banda. Yo pesa biso makanisi. To loba te. O ba koko ba loba. O ba tata na biso ba loba. Nzambe na bikabo. Kotika te na monoko na biso. To prononcer. Ba parole à découragement. Ba parole ya mabe. Wane zali kotonga selon modèle ya bato. Mais nous voulons construire, Seigneur Dieu, selon ton modèle. Yahweh sunga biso. Yahweh Seigneur Dieu de gloire. Papa sunga biso. Atanga na zamoke. Yahweh na yebi ozamonene. Bitumba moko te papa lekela yo. Bitumba moko te papa balonga yo. Zamba bomo. Elombe mobaleza yo. Elombe mobaleza yo. Zamba makoki nyonso. Zamba lola. Elombe mobali. Nazo tombola yo. Nazo pambola yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Mo santo a Israël. Azotombama, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Betela nzambe no maboko makasi bisike zwamio. Betela nzambe no maboko makasi bisike zwamio tombola loboko na likolo. Toko sambele pai na nzambe ganga makasi kolo Yesu. Lelo libota na ngai ezokota dans un nouveau départ. Tobandi kotonga ba sentiment na biso. Esengo na biso, ba projet na biso, avenir na biso, elongo na yo nzambe, yo zala liboso, biso tozala na sima, ba décision na biso, na ba émotion na biso, yo zala liboso, biso tozala na sima, oyo lobite, toko loba pete, oyo salite, toko sala pete, oyo pesite toko zwa pete yango lelo ya déclaré makasi loba lelo na déclaré famille nanga ekomi ya yo banda kotonga banda kopesa modèle banda kopesa lignée au nom de Jésus-Christ de Nazareth ya déclaré yango yango de losambo na ya suka banda ko déclarer yango epai na nzambe yebisa nzambe papa lelo na mitike pana yo lelo na mipesi mobimba nanga oh Seigneur Dieu de gloire ma famille nanga selon le modèle de Dieu ndaku nanga selon le modèle de Dieu classe ya bana nanga selon le modèle de Dieu réunion son nzambe na consulter présence na yo yango na Ezekiel alobi kolo yonde motoyebi j'ai prophétisé selon l'ordre nzambe na ko prophétiser selon ordre batatate mungongo ya moto esukaka mais mongongo na yo nzambe ememanga mosika mongongo na yo nzambe ememanga mosika na mata na kende pamba tenkolo aza nzambe oyo aza kotombwama na kata libota na ngai na kombo na Yesu Masia Nazareth betela nzambe maboko makasi ganga na zamolongi na nzambe na zamolimo na kodomine au nom de Jésus-Christ de Nazareth ya pesa nzambe na yo merci banda kotombola ye le samba butuna lelo pour makambo manso nzamba salelio prions au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Dieu ya na pusane pa na yo na ibagite ke nzambe nazali kovanda na ndako etongama na maboko abatu mon peuple périt faute de connaissance nzambe yango famille na biso bandai ko panzana yango to bandai ko suwa na ko bunda ko cholana nzoka famille etongama ki selon modèle ya batu mais lelo nzambe papa na zui le devant na kabeli yo famille zwa na yo nzambe tonga libota na ngai tonga bandeko nanga tonga tata tonga mama pour que tango otozui Seigneur ezala ya bolingo na yo pe ya esengo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali nzamba makoki nyonso zamba lola papa pambolaka papa tumba maka Seigneur to pesi yo merci pour na lo samboyo na pamboli ba papa na pamboli ba mama na pamboli bilenge ba sipe mibali bandeko nyonso ba sambeli na biso partout bazali bandeko ba partager ba aimer ba commenter pambola bango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Oazali Nzamba Lola, Nzamba Makoki Nyonso, Ndeto Bondel Tolobi. Amen, Amen,
Amen. Ogangi Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi. Naza molongi. Naza molongi. Nako dominé. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà, merci. Nzambe a pambola biso. Nzamba pambola biso. Le sambo na biso ya butuna le suki ya Nzamba pambola bande ko nyonso on va participer de loin ou de près. Nzamba pambola bino, vous étiez en groupe, vous étiez en famille, des amis. Nzamba pambola bino parce que nous avons eu le temps de prier. Kolo pambola bino tokutani biso nyonso lobby na 12h na émission na biso pardon na le sambo na biso Golgotha, le sambo la prière du midi. Oui mais makabiso na kata présence Nzambe lisusu kolo pambola bande ko nyonso ba meseni déjà kokota, uzana musala, uzala partout, uza ko mesena kokota. Nzambe a pambola yo voilà tika bolingo na Nzambe tata ezala na biso tokutani lobby na 12h pe to yakutana susu na 22h par la grâce de Dieu. Merci. Nzamba pambola biso. Ciao. Ngolu na Nzambe tata na kata bomo ina biso. Merci.